biblique, la différence dans la différence. Votre mère jeune de formation.
Yukambate. Bote. Oninga. Sangonini. Sangote. Bandawan. Naleli yoma ndambo ya kwangu we kulia. Poboto moninga. Lelo na kulamba te po na zaina pasi na libumu. Boni. Olia kinde elo kwa yekila. Oye kukanda mwasa zemi te. Te. Ebe ya bana ugena boti. Zemi onde kutungisangai mingi. Na yebi. Kasi mobali na yo. Sango mususu. Te. Te mama watu. Yoko sale mate. Kome ya mobali mbondo te. Bango bazala kanyoka ya mtu mibale. Mama. Biso mibale to keseni. Ndenge moko lokola bino basi. Hey, natiki nanga ye. Mama nyuka nga za zongi. Oke ende malamu. Kola bala koba yile ndi lombe kokole bala kondi lombe oyele baba ya bayak nambanda to sala na bisopie nzo se fa ndele tuzo tonga banda ko ya minene soki moni moko bo kamo titoko la carte va jouer l'amba biloko, n'est-ce qu'à soukola. La souka poste va jouer foutre à son bongo, toujours son babiloko, quoi dire, la bilamba tandinga la salle, qui toko penja. Tandinga la. La mataille n'a masoua na bango, soko moni yango, ou kamo, et l'équipe boite n'a bisou à tambala, kama tam, nene pingandingeza. Pesangaï matatala na yon nameka. Boyebi, nambandaka, bana basi bazali kitoko, basali kelasi, bakoyambaka bato lokola basi ya mindele. Soki bokeyiku na bokozonga malamu bakoyamba bato kitoko penza. Yo kanisi toleki biso nyonso tozali awa. Biso pe soki tokenda nambandaka tokozwa biloko nyonso ozali na yango. Lungwa biso awa. Tika ya kenda, ya azala kaseko bongo, azala likunya, yo yebisa biso makambo ya mbandaka. Boni na pekisa kio bandaka la oyokate olingi obelo kende mbandaka likambo na pesi onzila kende yo komi mobali omike bisak mbandaka mikakatano ebele na kozana boke bitata landangai. Bakoko basunga yo babatela yo bipai biso okokende. Le conseil à ma cool. Boye. Kisi ya biso ya bokoko. Na pesi yo yango, otia yango se ya mbeto ya yo ya kolala tango koma na mbandaka.
soki ozwi likambo kende kosimba token. Kende malam otinde la kabiso sango. Mwana kamata biloko nzambe abatelayo. Etaka. Oh. Kamata ya koloko nda kotika ndeko naana libongo. Bakanza, Ochonko, Doto Mbanda Kamale. Doti Kalale. Kokite kokangisa boto ya biso pele na oyayo ikambo te kangisa na moni te bozali ba fayao buti epa wapi buti na mbila kambe ezali mosika bokomi akosala nini toye epa ya noko na ngai ifaso kasi toyebi esika ya vandaka te ifaso nayebi esika ya vandi tokoki kokenda nakenda kotika bino. Ndako ni faso ya ngoyi. Mwazi la ye, akila musala, akoya sika sika hui. Tuko mwana. Bakan!
Nako. Bon. Yabi. Oye. Eh. Pagan. Nako. Sango bon. Malam nako. Ah, mwana ngai, ukoma mbali monene boy. Ah, pagan. Nako. Ozai malam. Malam nako. Bot. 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 Bozi ngana zwa kiti to vanda. Eh. Mwana ngai yo. Ah, pagan, ukoma mbali monene boy. Bon vent. Bagan. Non. Sangoubon. Malam, non. Ah, mon nangayou. Vous avez un camatamo, c'est ton mela? Eh. Moninga, bagan. Eh, moninga. Moninga. Non, quand c'est quitté au peu bon zenga, boy. Eh, peu boni, moninga. Et avant d'y n'en bannaka. A ou meli mini pas à la rase pas à mindele. Ah. Yangoko, au moins la table, il a mal à la tite. Ah, Bandeko. Mon père Monet n'a comme il y a un boy, n'a pas ça, bonne Bandeko. Ah, Bagan, Noko. Comme il y en a moi, c'est ça. Les Cambotais, Noko. Ah, Bandeko, n'a ça, bonne. Mon anangayo. Oui, oh, monsieur, dis malam, mon boy. C'est un goût et l'engi boy. Le quoi y a un mot canoco. Oui, Kiko. Bon, on va voir une avant-goût banane. Oh, on a banning à l'angai. Na libota tata yongo. Na maman Toloukia. Moi, on a bangoua liboso yoan. Na yebi. Na yebi. Aïe, kota andeko na yeboumboko. Ah. Oui, ça va être na nini. Na sabe. Ah. Oye pe basele. Ah. Moi na tata lokong. Maman na. Oye afandaka na suka mboka wana. Na ebie. Na ebie. Bokang bokonga. Bokonga. Ah. Aye pande ko na yale asala ka maso ah. Ah. Na ebie. Malamu penja eh. Bongo bino. Bande ko na bino baye baki te boye yao. Eh, baye bite. Baye bite. Baye bite. Boye malamu na kende ko tika bino sik. Eh. Kwa mupaya, akuma kana poko ate. Eh. Mwe se kitina kende kutika bini. Pagan, noko. Bon. Malamu noko. Ah, nakanisi olembi, eh? Nalembi. Wanaka hivi nupusaki, eh? Ukaji makasi noko. Eh, toli ya mwa loko, ba memela kinga hili boki hawa. Malamu. Kumoto umekakolia na mwa sese ututika kie. Eh. Yo polia kana lutu na kile noko. Hmm? Na oi. Eh. Te, na polia na maboko. Oh, bino batu ya mboka kaka boy. Bona pesa mama yo suka na maboko. Eh. Chukua malamu, salike shila. Noko peli boke yo mtu tumbai. Te. Ba memea kinga itali yote. Awa nabiso na mbandaka, mondele alingi moto wazali kusala musala. Soki wazali moto ya goi goi, bino na ye boko yoka na te. Lukula peo ye na kusala makasi, na lukila yope musala. Noko, mbika muna ya kipenzande ya musala. Malamu, lukula yomo oko ye. Nzambi bazali koluka bato ya musala, na siko bazali kotonga bandako ya sika. Na kosala maso na solola na kapita ya mosala. Oeba ni kuna noko? Azali moto wabiso. Bongo, lobi na tongo, akenda kotiko epa ya mondele. Bonjour patron. Likambo nini? Patron, talande kuna biso oyo, azali koluka mosala. Yebiye? Na yebiye patron. Azali moto moko malamu. Nkombo. Nkombo nangai bakanza. Bakanza.
Tata na yo. Iyonzwa. Mama. Mama inyuka. Buka na yo. Bukendela. Groupement. Groupement. Groupement na yo. Mbilakamba. Age na yo. Mbula boni. Mbula jumna ibwa. 19. Mosala oyebiye nani? Te. Bo. Okosala boy maso. Oyogi? Oyogi. Yaga. Pia mosapiawa. Awa. Contra na yo e zalipo ya mbula misatu. Oyogi? Hey, yoli kilo yo, yirenga poto potao. Nazali koyana yango, kasi komo yangai bakanza. Potopoto yamoyo kamata katini kangisa na singa mata na ngandu ya kubinda katina hawa Kita, même là, il souffre au poto, tu sais que tu sais, ça va, c'est l'élo. L'obi, moussa, moussa, c'est la biso. Amina na bo ti ya do.
Kristu azali nani? Yesu Kristu azali mwana wa Nzambe oyo akomi moto bo ya biso. Pona nini mwana wa Nzambe akomi moto? Oyo biso ende kona ngina tunaomwa motuna. Bawe kuna bavai na se kuna bango banani? Oyo ezali eyamba. Ya mindele babengi bamupe. Bamupe? Ah. Bongo azali ko loba na bango wana Yesu Kristo yenani? Wana? Ah. Azali molakisi na bango. Bakobenga ye katekisi. Katekisi? Ah. Kasi ndeko olimisa biso tokei mwa musika. Likambo te. Muninga, yala tokende ngai na okinzala. Ah. Yesu Kristu azali nani? Yesu Kristu azali mwana wa Nzambe oyo akomi moto po ya biso. Pona nini mwana wa Nzambe akomi moto? Mwana wa Nzambe akomi moto po ya kulakisa biso nzela ya ndayi, po ya kulakisa biso olisu, pe po ya kulakisa biso mbala mandamu. Mbote bakanji. Mbote lo sako. Nzambe bolingo. Bakanji. Lobi na mwona kiyota ngotozaki na malongi yoninga kutuna likamu moko. Kasi yoleki lisusu. Na lingaki na tuna na zwaki ngongateza mbito za laiko lekana. Kasi na yokaki masolo na bino ya lisanga na tambu saki ngayi mayele na butu. Na lala kite. Seko kanisa yango. Bolobaki Nzambe Yezu wana mwana wa Nzambe. Ya zali nani? Ah. Soki olingi koyeba. Yake pana katekisi na biso na pokwa. Nde ulandi mate ya mingi. Bande ko mbote mbote tata katakis. Ah enga katakis. Oye ana bakanje. Ah. Bandeko oyo azali mondimi ya shika. Kombo na ye bakanja. Asala kana chantier. Tobe tere bavoko. Okombo. Okombo ya tata. Pe ya mwana. Pe ya elimu santu. Amen. Asala kabwe. Okombo ya tata. Pe ya mwana. Pe ya elimu santu. Amen. Oyebi? Na ebi. Boke ndeko vana. Bakanza, lukoze imoto asika, kamata nga imbelo yobi manangoku na kuzipana yon. Na boy, sakyo niko kamata ango, yomoko kamata onga ite. Nuzali bulule, uzali zuba, uzali maele te, muta hiba kobe sika saka musala. Ukose loko kuma na likona bisala sala wana, bulule muta. Noko supo isiri nyoso bo. Kama tata bongo. Oh,
Bakandi. Noko. Yapi kuma kusambela? Wewe bakite. Nakoma osambela, nakota ikutu malonyi. Nakanyisi na poso ikoya, na ukula batisi momokolo yenga. Ya solo? Eh. Bakandi. Keba na biloko wana ya mindele, na ibisi ya okeba. Uwebe sika utakite. Soki ukebi na angote kubaluke la omabe. Bandeko lingo. Leloto jalina msai enene. Mpambate. Bandeko basusu babisu. Babandiko ndima Yezu. Yezu Kristo. Bina batisimo bakukula lelo. Bakubota ma okati alibota li abisu eklesia. Bakanza Isidor. Na kubati sayo, unkumbu ya tata, mpia mwana, mpia elimu santu. Amen. Lata elambaya mpe, elimbo ya bomoi basika, uyo utiko tzwa. Lata elambaya malia, nampina te lokola yea pesindakisa, walanda Kristo kinoliva. Maria, mama, to be paying me, passing him to you as you can go to your camera. Passing I falanga me balen and took me down, you're looking to get it. Ah, Bonnie, mamma, I'm one and I'm talking a musica take a matter of franga me bal. You can bote. Cambote, Pesanabu. You're one among my bed. Cambote, Mukir. A cookie boy, Tenoco, a covina bomb. What out of some bambila to go to Cassim. Oh, Moyo! Moyo! PMG! Where are you going? That's why I'm coming here. Ah, Moyo! Boy, I'm going to find my mom. I'm going to find my mom. I'm going to find my Christ. No, I'm going to find my mom. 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 Yeah, so, I'm going to find my mom. Bongo natika ki mwana mokia koli ya? Koli noko mwana azuna. Ya so lo benza. Mboye usangone kuna natika ki ndegeni. Na mboka bazana ango malamu. Libota mbimba bazai kole la yobu tuna mwoto. Ndekona mwasha lo baki osala makasi. Oki nda utala bangwa ta sanza mwoko bongo zongo. Na osala makasi na kome la bangwa ta sanza mwoko tomo na noko. Na bongo na zongo. Kamata kitunga toke nenda kuboke nde kusula kuna. Toke na noko toke nda tosula na mboye masula na mboka. Bandeko, sikawa na kukulisa binu sakramentu ya nkotisa. Elimu santu akolendisa bino. Pote bozala basoda ba Yezu. Bosakola liwa mpensekwa ya Yezu. Boko lisa ekklesia ya Yezu bisika binso boko kende. Na kotie la yo elembo ya koruze ove longi, mpe na kolendi yo na mafuta ma vipiki, onkombo ya tata, mpe ya mwana, mpe ya erimu santu. Amen. Boboto na yo. Boza la pe na yo. Likambo nini bakanza? Likambo zali te patron. Na moni te mikolo nanga ekoki ya mosala. Yango wana na lingina kenda na mboka kotala baboti bangai. Obui kotika na epa ya biso te?
osengeli na mosala ya biso te likambo lizali likambo te nabongisa mikanda miayo ata ozongi awa na mbandaka oyebi te biso tolingi bantu ndenge yayo oyoki nakosa mikanda miayo yaka lobi merci patron nakoya lobi Gana kefa na biso yopo kene pa na bino opesa baboti mbote na kopesa banso mbote yoto tine la baboti mbote ya ngai yevi sae bakanda si azonye malamu tukuta na lodi tata oye tata netako ye tango mbule kati motambo ya suka kuna ebunye ebunye ke Bakoko basai sibiso mwana aye tata masanga yangoyi kiawa joye kutu ya komena masanga oyo lati na kingo nini kravati tata kravati te oye zali bonkoto maria toye bakate oye zali soda na elateli yaye biso bakristu toye banaka na bonkoto maria na biso wana masolo ya sima tomenenu masanga biso totiaki motema te okobala na yo na bolumbu oyo ya yele mwana ya bolia mwanamoko kitoko kimia kutu baboti basola mingi te tozilaki obele yo tokende kolekisa mosolo tata mpo na kobala ezali na yango mabe te nakoki kobala soki nazwi mwasi lokola mpe na ye sikoyo oyebisi ngai mpo ya mwana mwasi wana epusi malamu namona ye soki asepelisi ngai mpe soki alingi kokoma mokristu lokola ngai oyebi ngai nakomi mokristu nakoki kobala mopagano te bino bana ya ntango oyo kosala boni ozongeli so likambo oyo ya batisimo lokola tozali biso moko awa nalingi tosola likambo ezali kosowa ngai na motema ntango okendeki mbandaka bamupe bakomisi yo moto ya bango bapesaki mpe yo kisi ya bango te tata oyo ezali kisi te biso bakristu tokoki kozwa kisi te mpo ya kobatela bomoi wa biso toyebisi nzambe ye moko ye moto azali kobomba mpe kobatela bomoi wa biso wapi kisi ya bokoko napesaki yo ntango okendeki mbandaka osana yango nini kisi wana napesaki na tata katekisi na biso liboso te nakula batisimu nini bino bana ya mikolo oyo bokanisaka liboso te mpo na kosala makambo opesi katikisi kisi ya biso mpo te asisa nango biso aa tata kobanga te katekisi na biso atumbaki yango na miso na ngai
lokola nazali kosambela nzambe mokolo na mokolo nazali na eliki ate eloko moko ya mabe ekoki kokwela libota ya biso te tokozala malamu bino bana ya mikolo oyo bokomi moto makasi soki nayebaka mbe napesaki yo nzela te ete okende mbandaka likambo te tozonga na mboka Bakande. Eh? Kala. Osali pendako. Kanisa kobala mwasi po na tshela ka mlinga na ndako. Pona kobala ndeko langa ezali na pasi te. Na koluka mwana mwasi azali kitoko, alingi mosala pemia. Penza penza oyo alingi kokoma mo Kristo lokola ngai. Ekosimba te na nini wana? Likambo ya tina se ayo kilaka yo pe bobota bana. Na evi. Na libala ebongi boyoka ni bozala. Soki boyoka ni bozali te, bokozana matata tango nyonso. Ngai nazali mo Kristo. Na kokite kobala mwana mwasi ya mopagano. Wana tokoyoka na libala na biso te. Kulutu mboyo, mupe oyo bakanza lubaka. Alikaki na plantation ya busira. Atiki kataki sikuna. Nani alebisi yo sangwa? Sangwana, na ye baki yango na noko na ngai auti kuna na busira. Nako sala makasi nale kanakuna. Tukuta na ye na ba Kristo basusa. Malamu. Ngoye ole kolo. Oh, izyo. Oh. Lo chako. Ila ka mkolo. Oh, chanko. Ndo cha usira. Oh, kenda kabara tio. Oh, kati kala kao. Oye bitena kuki koboma yo, lokola nyama. Lokota yango awa nyonso sikao. Ekobonga te patron. Ale, longo awa. Makak, longo awa. Kapita. Patron. Yaka awa. Na keiko pema sikao. Yo otala kamosala malamu. Keba, oyoki? Ayoki pato. Wango po ino yura wa ndegei kwa mbo hara oroko. Wopo ino yura ndegei. Ndegei kwa haru. Mbote patro. Mbote? Likambo nini? Patro, ba yebi singae. Ozali koluka boy. Yango wana na memeli yo ndeko na ngai bankanza izido. Boye malam. Ako kanda mosala atalelo. Merci patron. Bon,
bakango ye. Nayoki, madame. Akanda, bon, nous sommes en Raboyoko, au Katanga, Nazamo Polo, Nazamo, Namukero Polo, Ayo. On va dire que tu es au Boyoko, Zoba. Tata Nzambe, ngai mwana wayo. Salisa ngai pote monguna alonga ngai te. Nakotika bomoi bwangai umaboko mayo. Ndako kondisa mesa. Madame. Vous êtes la moisse en boc. Nabali na inote. Nakanisi. Lokoya nazalia wa soki nazui mwasi. Nakobala. Bongo baninga na nyoso baza awa baza na basi. Bongo yo bali na note. Bongo sala kana ndenge ni. Wana madame navanda kasenga imoko. Mkolo yo koyoka penza eh esepeli soko ke bisangana sali sayo. Oh. Eko kite madame. Yo moi si a patron. Na sala likambo ya ndenge wana madame. Na kokite limbi sangai. Wane ko bendela ngai matata esika ya musala madame. Halongwa kuna. Ya musala ngu musala musala ko sala yoni. Moninga, eh? Kasi na yo kaki, yona mundele na yo, batindi mino, kosala na ikili. Ezali ya solo? Eh, ezali ya solo. Na kanisi soki manso matambo kamu, tozali kokenda se na mikolo yo. Oh. Eh. Tala. Kokenda yona mundele wana te. Mundele wana ya zamba, balingi ba batubavandi na mbanda ka mingi te. Lokola yo vani na mbandaka, keba. Balingi, bauta na bango ya mboka, banyo kola ka bango, na misala. Na ebisi yo, lisusu pe ozali mo Kristo. Bayo kanakana ba Kristo te, totika na te. Mondele na ngai azali moto malamu,
akoki kosala ngai mabete pe nakolikia te soki tokei likambo moko ya mabe ekokwela ngai te akobatela ngai malamu tala ngai navandi na mindele wana mingi nayebi ezali na bango balingi bakristu na moke te ntango tokendaki bongila ngai na tata yanza tobandaki kosambela kasi uta silikaki mingi alingaki koyoka biso ata moke te azali koyoka mawa mingi moninga totikala ekosala eloko te itali yo Renders de Bussira. C'est vous qu'on m'envoie ici. Oui. Ouais, j'espère que vous tiendrez le coup, jeune homme. Soyez bienvenu, malgré tout. Maintenant, vous m'excusez, je suis fort occupé, mais j'appelle mon boy pour qu'il vous montre la maison. Yongo. Allez, au patron. Yaga. Ok, Kolagisa Mondel, Ndako. Oui, patron. Vous m'excusez, on se retrouve pour le souper. Merci, monsieur. Ok. Un bon séjour ici. Ça a été le voyage. Oh, quel voyage! Ça a été même pénible. Le porteur chantait tout le long du chemin. Et je comprenais par-ci, par-là, quelques mots. Je crois même qu'on m'injuriait. Et vous vous êtes laissé... Qu'est-ce que vous voulez? Moi, tout seul, avec tous ces nègres-là. Ils l'auraient pas fait avec moi. Bon, dis-le encore. Allez-y. Yo, t'es là. Au colombo la éloque, en gros, n'est-ce qu'il y a yo. N'a l'ombo la pona ni ni patron. Pona l'ingina mona, bilo, pa yango, ya bambou, pe pa yangai a vate. Limbi sangai patron. Na kuki colombo la yango te. Soki olingi, yo mo colombo la yango patron. O colombo la yango. Soki olingi te, o kusu kanabe. Allez, bon appétit. Ici, il faut être dur avec les gens. C'est pas pour rigoler qu'on est là. Ah, Mokili Makambo. Moninga Makambo. Eh? Alali kobonde la yoke bala patron nangai. Patron nangai, alali kutu kumona mindele na meindo pamba na miso na ye. Kutu awa na ndako na ye aliko mwona wa Kristu te. Na yope yongo.
Soki mondele na yo, azali komola batu nyoso pamba na miso na ye. Akoti komola nzambe pamba te. Ngai nakoti kotika boyambi bwa ngai te po ya kosepa ye. Nazali mo Kristo nakotika la se mo Kristo. Ndeko na ngai, azali koyebisa yo. Soki olingi, sambelaka na motema na kobomba. Kasi, na bondeli yo, longola eloko ezali na kingo na yo. Nalobi ya eyongo. Epai na bino kosambela ezali nde mabe. Namoni te yo ozali motu makasi. Kasi yeba te okosuka mabe. Zomboyo, Yagawa. Nalobaki na yo bon. Na yo te olongo la eloko yango ya salite na kingo ya yo. Olobaki yango patron. Bongo olongo li yango te ponani. Patron, limbi sangai. Nyoso bo zaliko senga na zaliko sala yango. Kasipoya ko zalamo Kristu, wana itali sengai moko. La colaquita yon n'inga bako pesa patron réponse. Bon gale, yaka. Ise boye. Na yo yaka. Boko bete langa nga mumpe wana chikot. 25 coups. Oh, patron. Na saline. Beta. Lali saye. Au. Beta. Au. Beta nyama yango. Kamore ishila. Au. Yongo, pardon, ya gana bien. Tamori le patron. Lelo na moni lokola okangi elongi. Na lingi na mona bato ya bamumpe pe na ngai awa. Soki na kuti ya tanani na kobuma ye. Tata yo moko. Soki na yoki yo mpe okokende kuna na kokata yo nkingo. Ngai na kanisaki te bino na bamumpe botaki na mpoto bazali lisusu wapi. Basala ki mobulo, to bengana bango. Fini. Soki boye, pona lini mbula matari andimaki te bango baya awa. Ça c'est la politique. Bayokani bango na bango. Biso to bengana bango, bandimi baya epayawa. Melat. Alam. Moi, je pense que Bakanza va se souvenir longtemps de la rossée qu'il a eue aujourd'hui. Il faudra qu'on arrive à le mettre au pas. Sinon, c'est fini de notre autorité et c'est fini de notre cachou. Avec Bakanza, il n'y aura pas ce problème-là. Aussi longtemps qu'il fait ce que je lui demande. Je ne vois pas de raison de lui interdire ses prières et tout le reste s'il y tient. Finalement, Bakanja, c'est mon boy à moi, c'est pas le vôtre. Vous avez parfaitement raison. Bakanja, c'est pas mon boy, mais le vôtre. Mais cette plantation-ci, c'est la mienne et pas la vôtre.
Je vous dis, Bakanza laissera tomber toutes ces bêtises, sinon il va regretter. Et vous n'avez jamais entendu parler des difficultés qu'ils ont fait, ces adeptes des prêtres dans d'autres plantations. Et vous ne savez rien des ennuis que d'autres agents ils ont eu avec le parquet. Il faudra vous informer, ouvrir les oreilles. À propos, combien de kilos de caoutchouc vous avez récolté aujourd'hui? On a eu 32 kilos. Vous dites 32 kilos seulement? Mais j'ai oublié toute la journée. Pour deux gouttes de pluie, toute une journée perdue. N'oubliez pas, jeune homme, nous sommes là pour faire de l'argent. Et l'argent va rentrer. Je me demande pourquoi vous devez avoir pitié de ces gens-là qui ne foutent quand même rien. Mokonzi, motema mwangai mobebi sikawa. Bakomi konyokola ngai zambi nazali mo Kristu. Naebi ndenge nini nakoki kosala te. Lakisa ngai nzela yo naleka. Salisa ngai. Tika tema soma sale maloko ya yo lingi. Na yambi nzambe. Tata bokasi bonso. Muzalisi wa likolo na nse. Na yambi Yesu Kristu. Mwana se moko wa ye. Akomi moto na nguya ya elimu santu. Bon. Moi j'ai fini. Oui, Bakanza. Mbote patron. Mbote. Mikamboni. Patron na yeko hivu sayo, soki kukio pesa mai mikanana kila ramboka, kotaa babuti. Olimiko kende mpona ni? Patron, mesi alihinga ite zamina zanimo Kristo, na mwone kusima lamu naso mba ipara diso. Bakanza, kiti otema mwanyo, makambo yiko bonga na nsima. Okotwa mkanda hawa te. Yo jali moto nzambe te. Kenda kotu na nzambe apese omunkanda. Ay bima. Chok, bima te. Elle est toujours silencieuse comme ça. Elle ne parle pas. Maman, ponini o lobaka te. Ngana lobaka pamba pamba te na lobaka se na tina. Oui. Kamo. Biso to ba porte zali mi bali kasi yo zali yo moko. Solo ya basi. Au revoir patron. Di, botala ni amawana, alivia yo kate. Lelo biso na eto kotala nani mokunzi awa. Bongele. Bongele. Yakawa. Keneko kangela ganya me hamun peruana. Yakana yawa. Nyama ya mumpe, na lobaki na yo, olongo la eloko yango ya bolole na nkingo na yo. Olinyo yo kate, lelo okoye ba eloko nini shikot. Patron, likamonene ya mabe na kumaliko na yo la ngai, patron. Bongele, yombo toko beta yi shikot. Patron, nazali koyo kapasi na liboko. Soki olinyo beta yete, gany na ko beta na plas na ye. Okoka. Oki? Na oki, patron.
Zwashi koto. Oko beta ina yango. Patron, na hivi saki yote neze na pasi na liba kwa patron. Na gozwa yona zima. Wapi sebo. Isebo ya. Patron. Yaga. Oko beta na gangi nyama yango ya mumpe na shikoto. Yo lana na tse. Patron, eko bongate. Eko bongate nengini. Sese zali patron. Oko beta bobele na hoyo. Mususu te. Lana na tse. Na wabaki na yo kala ulungo ya eloko yango. Lana na tse. Yo lana na tse. Nyama. Na wabaki na yo lana na tse. Kangai, kangai. Bolonge, bolonge yaka. Lungola ilamba. Ale, beta ye. Beta nyama yango, beta ye. Au. Beta ye. Au. Beta. Au. Boye beta. Beta magashi. Au. Beta. Au. Au. Beta. Beta boy. Au. Au. Ma. Beta. Au. Koga mawate. Patron, ako kufa. Ata kufie ko sale lokote. Ngaina jarimo kunja. Ni kamera yote. Beta. Au. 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 Beta yin. Eh. Akoka. Au. Beta bobe. Au. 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 Des emmerdements. Monsieur l'inspecteur nous annonce sa visite. Le bateau est déjà sur Alomela, ça fait que dans deux jours il sera ici. Si les travailleurs lui racontent l'histoire de Bakanja, c'est ça que je crains. Écoute, j'ai trouvé. Tu vas te préparer, tu pars à Isoko inspecter le travail et tu amènes Bakanja. Que 3 heures de marche, ils peuvent facilement faire ça. Et s'ils lui racontent? Ils n'ont quand même pas de preuves, non? Niamo, on compte mal là où. Patron, ayo, à coquer dit soco, au colanda bobelier. Patron. Et qu'on bon matin, patron. Et qu'on bon matin, n'est-ce pas? Et si qu'un patron a coquer un boy à colanda bobelier, allez, tellement!
Bah, quoi, bis angai lelo inspecteur Gazali Koya. Ogi. Naoki. Oye bien te. Naebi. Aya kya wali boso. Di okulu ma simoko walelo. Hm, esika koya akutaye. Na koluke mwasi wapi. Bana likambe ayote. Mama, tini ngai, haya kwa yebisa yote bakanja Akimi, akomi lobi na isoro te. Akimi wabi? Na yebite. Akimi nengeni? Na yebite. Oh. Putu! Patron! Yongo! Boyaka! Boyaka! Kwa yebisa yebisa ngai bakanja akomi na isokote. Boko kende koluka ye, boko landa nzambe sika bango bakendeki. Kwa yebisa ngote? Boko sangai te, soki na yoki boko singai, boko suka ndenge ya sukaki. Bogi? Bogi patron. Boke ne koluka. Boke. Bakanji, obomba miyawo? Nazali yao. Keba, kubima siku yote, lugange atindi biso puto ya kuluka wepo abo mayo. Bumba mase awa na sebo kungu. Ndeko nangai, awa malili minge, oluke langai biloko. Nazali kuyoka nzala. Boli kambote, ngana kiku lukiromo wa biloko, na moto, na kwa nangu siku yo. Bonjour, monsieur l'inspecteur. Bonjour, monsieur Vacaute. Comment allez-vous? Ça va très bien, monsieur l'inspecteur. On travaille dur, mais il n'y a pas de problème. Je ne vois pas votre adjoint. Où est-ce qu'il est? Il est parti hier à Isoko pour contrôler la récolte de caoutchouc. Il va revenir demain ou après-demain. C'est dommage, parce que je ne reste pas longtemps. Je viens seulement vérifier le stock de caoutchouc et voir aussi un peu la pépinière. Vous en aurez l'occasion. Je vous précède. D'accord. Yongo! Patron! Il est la vie sur bien! Yavala! Monsieur l'inspecteur, à votre santé! Merci! Bakanja, tala kwanga na jiboke na memeli yoyangoyo. Oli ya uzwa nzoto makasi. Lekula ngai, pasi zalise kwa. Na ebite soki na kobika. Na yoka kilo seba ya masua. Nani ya ye kuna zambina lingina kuta na ye. Inspektera komika sikawa na masue zana libongo. Kasi kobima nano te. Pour baza ko solaye na longange ngana keno kibaluka ngai
mawa patron. Yo kela ngai mawa. Oyo likambo nini? Tala ndenge nyulonganja anyokolingai. Anyokolingai sena likambo ya tina na teza mina zali mo Kristo. Mais ce n'est pas possible. Allez yo. Kende ko benga langai lo bankauter la. No ki eh? C'est vraiment un sauvage celui-là. On ne peut pas le garder dans la plantation. Hey! Yo, que. Oye, que ça la wani? Na mondo kina yo. Na eko bomate. Mais longanga tininga na zone fena plantation. Longwawa! Djonga kuna! C'est vrai que tu as tapé ce type parce qu'il est chrétien? Ce n'est pas vrai! C'est un menteur! Yo! Il vient de m'ouvrir encore 3 bouteilles de vin. Monsieur! Vol ou pas, tu n'as pas à te maltraiter ce type comme ça. Tu n'en as pas le droit. Je ferai mon rapport au parquet et tu pourras te justifier là-bas. Bien compris? Vous deux, Kamata Motoyo, voyez la yéna Massoua, pèsangai sa coche. Bakanga, namuka melamai. Kubanga tendeko. Oyo zaenda ku yakatakisi, moda yuko tungisa yote. Tokusambira po yobika. Ozali kubanga te mama atapa selikinga makasi. Tokinzamba lingina bika na kubika. Tokitwa lingina kufa na kukufa se kufa. Manso zaye sena maboko mai. C'est ici qu'il est. Regardez comme ce bancautre l'a arrangé. C'est effroyable. Oui, il doit être vraiment fou pour faire ça. Hein. Écoutez, nous devons immédiatement suspendre ce monsieur. Et nous devons le traduire en justice, sinon l'affaire va tomber sur la compagnie. Il faut aussi soigner les plaies pour autant que possible, car elles sont tellement infectées que j'ai peur que ça soit trop tard. Mais enfin, écoutez, toi qui as pris soin de lui, tu viens chaque matin chez moi prendre quelques médicaments et un peu de nourriture. Compris? Alors bien, Ntongo Nyoso, Oyana Biro, Kojwa, Nkisi, Namwa Biloke Yakolia. Oyoki? Oyoki, patron. Votre maman Maria. Oh, le sapo sangu. De la Konzakomba. Mon Dieu. Vacances en décobone. Nani a petit oboye, au salinini. Sango, mon lewa na kombo a longanje. Anyoko lingai, a beti ngai. Aligi koyo kabiso ba Kristo kunate. Nyoso ya salingai sepo na zalimo Kristo. Kofinga ngai tango nyoso nyama abamupe. Bakanza, o zalimo Kristo, o limbisi. Lokola Yesu alimbisi bangu na baye awa banyokoliye. Sango. Nazali na kanda na ete sango. Na kubombela epe kanda te. Iye anyokoli ngai. Amole singa impasi. Nalimbisi ye. Kasi sango na kosambela mingi po naye. Mabe nyonso asali ngai. Wana likambo ya Nzambe. Bakanza, lokola olimbisi motu wana, Nzambe mpe akolimbisa yo. Awa sika na kopesa yo kominyo esantu.
Zoto ya Christo. Amen. Okombo. Okombo ya tata, ya mwana, pe ya limo santu. Amen. Bande kuna dengi bino tobonde la pona muninga na biso makanza. Kutata nzambe ame kakubiki saye. Tobonde. Mkundi uluti dizola Yesu mfumu yani te uchi ndonu liya Vomu baka mpulusu Ikavana vananti Yesu kaka nzilami Yesu Yesu kaka Yesu kaka dans la différence.